Voilà. Eza te kozwi musique urbaine, ozwi na bavoix ya bato bakufa, osangisi, omibengi rumba tap. Non, puis faut mona incapacité vocaux sur le plan ya composition ya nzembo wana. Eza plagiat, eza nzembo ya jo moko, Teddy Benzoy. Nzembo eza Nzembo wana message. Ayembango déjà 3 ans passé, eza na YouTube. Ntongo babi moto ayebi na français, je ne pense pas. C'est un français tordu, c'est un français maniakou. C'est un français tordu maniakou, c'est-à-dire ya bato babelaka mitu. Yango mona Ferre babe bato bakobela mitu, comme eza ya jalousie. Siko bino bato bokipaka bato te, bobike bona bajalousie, seke bosala nini? Tolandaka. Merci. Bon, moto akipaka bato te, seke aza na bajaloux te. Moto atalaka bato, seke aza nani? Aza jaloux te. Ngalikaso akosala analyse à la con, akosala analyse te, akosala yango akokalani. Tant Ferre abetaka na nini, na Nuit des œuvres o mwasa Pepe Kala abi nakangi miso, nayoki Pepe Kale, me nafungoli, namoni Ferre. Ferre andina olamisa Pepe Kala ya koyemba. En tout cas nani? Siko neti na nde makambo oyembi na kati na banini, na jaloux. Sur toutes les plans, Ferre aleki talent, Ferre aleki matériel, Ferre na bandako, bamontre, Ferre aka na barolex ba 62 000 euros. Mais ye asombaka bamontre cher plus que Ferre Gola. Soma ndako cher wa locataire, ça n'existe pas. C'est un message à haine. Oasis, une belle dame, la beauté du Paris. Tabou Fatou. Na Paris, grand prêtre, Bando Martin. Olobaki yokobalanga o, c'est déjà 5 ans ya kifiansa yeye. C'est beaucoup, c'est beaucoup, epesi bambula wana. Zelaka, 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 zela oyo balanga. Anto Mabiala. Monatie botalelanga Kongo, température ya mama Rosette la fleur na dambu. Kongo température eye na mopepe ya sika, yaya tobina ye. Kongo eye na mopepe ya sika, pepe ya sika, yaya tobina ye. Kongo. Voilà, bonjour et bonsoir, ça dépend ya heure oyo boza kolanda biso en direct de Congo Température, ça dépend ya babonné na biso, ba balingaka Dorcas Bolo Koko, ba balingaka Maman Rosette la fleur d'Ambo. En tout cas, nga pe nalingaka bino mingi et puis ba bon dimanche na batutu baza branché, hein, en direct ya Congo Température na minute oyo, ba ba sabona po na biso. En tout cas, ba bon dimanche na bino et puis merci na Nzambe oyo asali occasion nga na bino tokutana na mokolo lelo. En tout cas, bandeko, soki Nzambe te, mais lelo bomoni nga te. Grâce à Nzambe nde esali ke bomonanga mokolo lelo. Un grand merci à champion Adol depuis La Rochelle, merci à Didier Mpiana, tonton Stemay, motema bato ya mama Angie Sukari depuis quelque part wana, merci na bino. Merci aussi à Walance Makengele depuis Paris, à Assoumani Moussi Mukulu de Lule et pourquoi pas à Ya Papine qui n'a porte-monnaie de Dieu depuis Lyon. Donc bambote na bino et puis bon dimanche na bino, leki na bino Dorcas Bolokoko, moi na bino nyonso na bino bolingara. Donc nalingi bino tellement ya trop, napesi bino bambote na mokolo lelo. Et voilà, l'actualité n'oblige, tosalela bino mosala, toyembela bino bato basengeli. Tomoni Fally Ipupa oyo auti kobimisela biso single moko na nkombo ya Message. Tomoni Héritier Watanabe, single moko na nkombo ya Désolé, oyo mpona ye eza kosignifie que asengi bamama pardon. Pardon pourquoi? Par rapport ya oyo ebandaki kokomela ye, komona mama tomonaki biso na bino, nde esali ke asengi bamama pardon. Et voilà, aujourd'hui je suis avec Gouve le gouverneur, comme on dit. Toza na ye lelo awa oyo wapi tokodécortique mpenza, tokoloba oyo esenge, parce que l'autre a besoin juste mingimingi ya vérité. Bolobi Ferre Gola ayembaki na français, ayebi français te, mais tomoni Message eyeli biso na français, tomoni mpe Héritier Watanabe Désolé ayembeli biso na français. Donc toza bongo na groove oyo wapi toza koanalyse mambo eza koleka na bamusicien na biso mokolo ya lelo. Le gouverneur. Bolokoko. Bonjour. Bonjour, boni santé? Ça va, normal, boni yo? Nga bagola babiki epepele make bamekaki yo, ça va? Ça va, ça va, nayebisi yo ça va. Mama wanga oningi abe tobeta na TV te, esali bien te, mais ça va. Ngai abondela gouve. Bon, ezaka moni bafani botalaka biso tellement biso toservaka eloko oyo toyaka awa na ndenge ya vérité, apesi biso nde toyaka, eza kaka mpona koéclaircir makambo ebele. Apesi biso toyebi Nzambe, donc boyeba mpeke bato asoloka batakaka biso, babundisaka biso na banzela ebele. Donc tosenga basoutien na bino spirituel, moralement, financièrement, physiquement, esala biso bien. Donc na ngai na epengelaka eloko wana, ngai na nga ça va, papa Hervé mpe ça va, jet set kitoko. Emonani kaka. Legula pepele, donc makambo. Voilà, merci beaucoup. Merci à Lambert Itoya. Lambert Itoya depuis l'espace Malanga, Piasso Tozali. Et puis un grand merci à Mama Bijou, hein. Balobi Bijou Malanga, o Azali Bongo, Mukolo espace Oyo, esika bomona to mesana trop ko tourner, hein. Donc eza ya bango bongo mpona nini te bazwa bambote na bango. Et voilà, gouve nasepeli koyemba wana mokolo ya lelo, parce que nayembaka o selon Bagaulois babengi ngai na Bagauloise, ngai na babi en tout cas Dorcas na bino balingi baboma ye. Na babi Dorcas na bino balingi baboma ye kaka, bolingi kobenga ngai yamba soki mpenza mpona yo e vraiment, en tout cas nazoyeba te. Merci kaka na Nzambe oyo abateli nga komona nga lelo boye, ni tache ni eloko, Nzambe a malamu. Merci vraiment mingi na Nzambe. Mais gouve, tokota nano lisolo ya papa Hervé, tobeta nano lisolo vraiment mingimingi ya papa Hervé. Toti komona Ferre Gola ayembaki nzembo français, Regarde moi ayembaki na français, bato basali critique oyo bakokaka kosala, balobi oyo bakokaki koloba. Mais toye komona Fally Ipupa ya F Victime aya koyemba lisusu message na français, alingi alakisa Ferre Gola nini? Ye nde alobaka yango ke Ferre Gola to ndenge nini? Nalingi nayebisa kutu Bagaulois na Bagauloise, donc tobimisi deux chanteurs ba déjà na FG Ferre Gola TV. Bokende kolike, kocliquer. Moko komona ye Trey, moko komona ye Henrike Makasi, moto ya babotembo. Mosusu tozwi na Est, epesaka mwa makambo oyebo mpe tomemaka ye clip ya ma meilleure chemise na ndenge ya Est. Ntango ayawa ni nani etelemisaka ebonde, Rebo atelema. Donc en plus na mito tosola na yo dimanche, lepata na studio. Dimanche tosola na yo, lepata na ata casque, aoyemba, aoyemba, continue mwa bamisala mike mike kaka ndenge ezalaka. Album Ouma, album urbaine oyo ya world, aosala yango. Donc biso en fait tozotourne, en fait Ferre Gola tourne. À part wana, azoréalise mpe quelques clips. Tourne osala na Daylight oyo asalaka na Gims, asalaka na Hero, asalaka na bato ebele. Tellement azalaki na Kini, Ferre Gola aprofitaki aréalise baclip na Rebo mpe aza na clip oyo Rebo mpe ayemba baparti mosusu, Rebo ayemba mpe na harmonie, nde baprofitaki baréalise baclip awa. Donc en fait biso tozotourne, jet set taliban. So tokota na makambo bazobobike, biso basala biso baanalyse. 1 million d'analyse, 1 million. Obike nga siko bana na fandi na ozela baanalyse oyo basalelaka fe. Ni ya mbutu ya likasi. Te, mutu alikaso akosala analyse à la con, akosala analyse te, akosala yango akokalani, akosala analyse te, akosala analyse ya makolikolo, motu na se. Sur le plan ya composition ya nzembo wana, eza plagiat, eza nzembo ya jo moko Henrike Makengo, zeba Tedi Benzoy, nzembo eza. Nzembo wana message. Ayembango déjà 3 ans passé, eza na YouTube. Allez vérifier na YouTube, omona Tedi Benzoy. Biso bayebisa. Parce que tomoni Fally Ipupa ayembango depuis 2000, 2016, bayembaka ye eleki daku 2015, eleki daku 3 ans passé yango. Saka ye ayibi yango nde bafali na ebimi ya ye. Jo wana abeta rumba urbaine, azwa mélange ya babiloko ya kala, asangisi na ndenge ya rapa, nde asala yango, atiango na YouTube. Wana vimi eza plagiat, wana eza mako azwi nde nzembo ya bato. Mo nde wana baka ofeka yembi baparti ya bato, ye sikoyo azwi nzembo ya bato mobimba, ake asengi yango nde clip. Ozo comprendre? Omoni eloko nini etindi ye asala ngo? Akoki kosupporte te identification ya Ferre nde abi asala rumba trap, baobenga yango rumba trap. Babito eza na kati, eza ya Zazu. Eza ya trap te. Moni Zazu bande kanga bango na nzoto, elingi kotika bango te. Mpo na nini? Création eyali te, manque ya nini ya création eyali, manque d'inspiration eyali. Siko tellement Ferre inspiration, moni eloko kosala mbangu mbangu esimbaka te. Ferre ntango alobi asala rumba trap, alobi teke asali rumba trap, ayina mama atie, alobi bien ke nazokomisa miziki na nga rumba trap. Donc ekozwa ye temps ya koyeba ndenge nini na koharmonize makambo ya koharmonize rumba, asangisi na trap. Apesi trap musique, il faut ezala na babeat ya R&B ya Amérique. Ya baaméricain, il faut ezala na beat ya barap ya baaméricain. So imagine vous rap américain na R&B américain, babeat yango yaka ndenge soko mélange yango na rumba nde ezali rumba trap. Voilà. Eza te kozwi musique urbaine, ozwi na bavoix ya bato bakufa, osangisi, omibengi rumba trap. Non, puis faut mona incapacité vocaux. Tikoloba boye. Oyebi ntango Ferre interpréta bato nyonso tu na banzembo, apesi bayebaka un bon musicien ou bien un grand chanteur ezalaka par rapport à interprétation. Soki okointerpréte moto ata 100 te, ekoma ata na 80. Mais ye interprété te, ye azwi ka juste partie ka vie Madilu ya yango partie ya azwi. Wana alobi les capacités vocaux, akoka koyemba ngo te. Siko Ferre ntango ayemba ba est ce que yo banzaka mpe na yo, azwa papa yemba, ayemba ngo. Tant Ferre abetaka na nini, na Nuit des œuvres, o mwasa Pepe Kala abi nakangi miso, nayoki Pepe Kale, me nafungoli, namoni Ferre. Ferre andina olamisa Pepe Kala ya koyemba. En tout cas. Ferre ntango abeta bamakolo masiya na concert ya lipanda wana live, osanta ndenge ezala, osanti ke grandeur ya chanteur. Ntango olingi osala likambo, esa koasime yango ntina suka mbangu mbangu, kobeta eloko mpo dévier attention ya bato, tellement wana actualité te. Baolobela regarde moi, baolobela le mosusu désolé uti kobima. Siko mpona kodévier attention ya bato naki motema mabe, okosala nini? Mais quand même eza ebeta plus que regarde moi. Babimiso, ça fait 5 jours bango baa na 3 millions d'abonnés na YouTube. Basali na kutu 1 million te. Ye koloba emi, ye koloba million. Kasi toza soloma toloba no babimisa yango 5 jours, bango so nde baka wana. Soki atie eloko, fasaka 1 million na jour moko, mpo babone baza 3 millions. Tovérifiaka mpe mpo omona boye lelo ekokisi 1 million déjà. So lelo ekokisi 1 million, combien de jours? Kapo bango baza bakolo 1 million, bango nde bakolo bamillion. Bino ozala bamillion te, bino mpo bobeta bamillion, fo bamois. Ferre kuta abeta nze, abeta concert ya 45 minutes, homme acoustique, eya na 2 millions. Bango concert ya Bercy eza, babimisa esala ata 100 k. Ozo vérifie, vérifie lenga, nalingi ovérifie lenga vraiment, mpo tosola lelo eza vérification. En tout cas. Eza na combien? Non, 3 jours déjà, 674 k. Yango mpona aloba na sikoyo, na page na ye, kota omona 3 millions d'abonnés ya mayuya. Po asala 1 million, soki atie na 24 heures, bayebisa soki basala 1 million na 24 heures, eza te. Mais Ferre na regarde eza combien? En tout cas gouv, mais par rapport ya nzembo wana, bino bozoloba mabe, koyoka oyo jaloux, jaloux olandaka ngai, olandaka ngai nsima nsima, olingaka kose comparer na nga, jaloux, jaloux wana eza Ferre Gola oyo to wana eza nani? Siko neti na nde makambo oyembi na kati na banini na jaloux, sur toutes les plans, Ferre aleki talent, Ferre aleki matériel, Ferre na bandako, bamontre, Ferre aka na barolex ba 62 000 euros. Mais ye sombaka bamontre cher plus que Ferre Gola. Soma ndako ya cher wa locataire, ça n'existe pas. C'est un message à haine. Apesi batitre lokwa bajaloux. Geza oti oyembango, Ferre ayembango, Dadju ayembango. C'est nul, c'est déjà entendu. En tout cas. Siko ntango aloba afengaka na bureau mabe po abimisa jaloux, c'est que bureau accepté te. Naza na bureau mabe, naza na entourage ya mabe. En tout cas. Ozo comprendre? Mpona koloba na yo eloko, omoni problème eza nini? Bakoko omoni le problème ya kimotema mabe eya na baartiste congolais. Omoni Wenge banda osala baconcurrence moko ezalaki loyal. So vie na biso binada mao renie vie na biso ntsoni na baFerre, baoluka bongo mpe barenie na succès na tala na miziki. Mais lelo koma so Ferre azorenie, bato baa na posa Ferre arenie te, fo bakunda moto aFerre. Ata baa na actualité te, tobetaka akuti komoni eloko bakenda babimisela bato badefanda luketo, mais Ferre adefanda nini? Badefanda loketu. Je te jure, badefanda loketu. Omoni chanson wana, c'est tellement nul. Mais bato mosusu balobi abeti monotonie, bato mosusu balobi pourquoi asali yango, ifala se concentrer nanu, aweleli kobimisa avant d'abord oyo ebimaki mosusu wana, alo telefone esimbaki te, aweleli kobimisa message wana mpo na nini? Au moins na vie, faut otala signe du temps. Eza kaka alotele nzadi te, abanda na sera te nzadi. Oyebi nzembo na oloba babeti? Nalingaki nabete mwana ezalaka ya gave, ezalaka ye te. Babeta featuring, so obeti featuring, ekoma ya deux personnes. Memela mpenza bato yombo nzadi. Ti logi ezayokanaka te. Ça ne bouge mpe kendaka. Ferre ntango atya kusiki esengi. En tout cas. Plus de 60 musiciens na étranger balanda. C'est ça la grandeur d'un artiste. Souvent omoni moto akoka supporter ba talent te. C'est très difficile akoka digérer succès ya bato mosusu face ya ye. Au fait que c'est un talent. On comprend. Tant babi moto ayebi na français. Je ne pense pas, c'est un français tordi. C'est un français maniaque. C'est un français tordi maniaque, c'est-à-dire ya bato babelaka mitu. Yango moni Ferre abe bato bakobela mitu. En tout cas. Ok. Ton frère a dit Ama, âme sœur, nous nous sommes reliés. Son innocence m'a redonné la légèreté. De mon adolescence passée, mwana ya Marie, bana kini bayebi. Tangi na côté Ferre asali erreur. Côté yo yoki te. Dans mon adolescence passée, ntango azokola. Bato te bayebi ke mama bongaka nini. Ma Marie. Ma Marie Makesi. Ama, âme sœur, na speaker te. En tout cas. Oh là là, makambo yango eza ndenge, donc bo comprendre bongo toza na le gouverneur, mais gu tozonga bato mingi bazoloba message wana na désolé ke message eleki désolé, désolé, Héritier Watanabe. Héritier apesi vraie réponse na message désolé. En tout cas, pourquoi bato bakende oka bongo? Mais yango nabi ese. Babi, regarde-moi, oui, là, regarde-moi. Mais Héritier, regarde-moi ces messages, je suis désolé. Yango nde elakisi. Mais abi Héritier apesi nyonso déjà oyo akoki koloba. Po biso tokoki koloba désolé, mais soki Héritier ayembi yango aussi, le plan de vie même ya clip, même bafani oyo ayemo bilamba alati, bayeba kolata yango, yemo déjà elateli mabe. Voilà. Papa, biso omoni nde bakritika regarde moi, tokokritike bango avec bapreuve à l'appui na mikanda. Déjà sur habillement mabe, clip opusa ngo pembeni na regarde moi, même ata clip arebo opusa ngo ndeni. En tout cas. Biso mona clip ya bapétrole ezalaki soki ngongo bana pétrole basila kala na Kinshasa, tu vois. So bango bakritika regarde moi ovi ya bato tuki eza nzembo ya mabe mpo bafina regarde moi. Lelo tobeta lisolo regarde moi ke 3 millions kanda kofinga, bazofinga sur les places, sur les plateformes streaming, oke ba 10 millions ngaki ezwa single d'or. Tozozela basala baanalyse. Siko tozozwa. Bango basala analyse, boyobaka oyo nzembo ya Héritier eza bien, mais clip eza mabe. Il faut être fou, il faut être malade. Zwama clip ya Héritier na texte ya Héritier, donc eza de nzela ekabwani, nzela vraiment ya kisesu na nzela vile. En tout cas. Donc de nzela ekabwa, comprendre que un artiste chanteur à défendre des chants, po tozo comprendre que moto adéfendre loketo, c'est tout à fait normal. Vite fait po babenga yango rumba trap. Sikoyo bagolo bozela, bokomona rumba trap. Le vrai rumba trap. Bokomona rumba trap na babeat ya R&B ya Amérique na ya rap américain, tosangisi yango, topesi bino rumba, bosanti. Le problème eza ya jalousie. Siko bino bato bokipaka bato te, bobike bona bajalousie, seke bosaka nini? Tolandaka. Merci. Bon, moto akipaka bato te, seke aza na bajaloux te. Moto atalaka bato, seke aza nani? Aza jaloux. Osalakani na ngai, ozwinge nokokanga na nsima oye koboya ngai, okosikosi ngai. Osalakani na ngai, ozwinge nokokanga na nsima oye kobwakisa ngai. La première dame de la Cameroun, Chantal Dia. Mobali akende mikili, alobaki ake kobongiselanga esika na belao. Mama Wivine Moleka. Kozonga azongaka te, onga mawa. Yemei, honorable Papin Piana. Voilà, Gouv, merci beaucoup. Je crois que merci à DJ Mpiana, DJ Mpiana, Tonton Stemaï, depuis quelque part, Motema Batouya, Angie Soukari, la maman de Diana, hein, si je ne me trompe pas. Donc, joyeux anniversaire Penaye. Donc, beau comprendre. Et puis, un grand merci aussi à Yawili Moucheni, le code mondial. Et bon séjour à Fanny Boto, hein, depuis Kinshasa, bon séjour dans ma tante. Après, ah, on a Ozala, na yo kaka ndenge esengeli. Mais groupe to na likambo ya Abed Chou, oyo esali vraiment, ça crée même des problèmes. Bato mosusu balobi ke Abed Chou alingaka na ye Ferre te. Yango moni Ferre na soni wana na podium, ere Héritier akangi ye. Vraiment, en tout cas, musée botiela biso image yango, hein, nde tozoyo bato bamona ere nani akangi ye. Apesa Ferre mbongo, Ferre aoki sona komi oh non, déjà tosololaka. Abedi Ashu alingaka na ye Ferre te, Abedi Ashu mutu na ye Fally. Tokotala biso mambo ya Abedi Ashu na conclure kaka na bafani bayebaka message na bango bapesi biso, c'est un message raté. Eya babilo moto wana actualité te, alinga créer actualité. Eya message moko mpona kocite biso na bapolémique ezanga ntina. Continuer à regarder Regarde-moi. Botala Regarde-moi, c'est une chanson lyrique, musique opéra classique. Botala yango, bocomprendre réalité ya chant. Nayebisaka bino, quand le talent est réel, le succès est éternel. Soki Ferre azalaka na talent, apesi na ngono abakisa, quand le talent est réel, c'est que le succès est véritable. Bokanga bino na bino makambo Abedi Ashu, bato tout otali ayaki na esprit bude, abosaniki ya Wenge nde ezalaka na bude. Ah, 12 ya Wenge ezali. Oye na bude, kasi oyebi ndene, oyebi na oyebaka na nzembo moko ya franc congolais vino ozokesaka yemba oyaki na ntembe, bokosuka mpe na ntembe. Otumboli Ferre Gola, yeba okosuka. Yango na réponse azwi. Yaki na imagine ke Ferre atambola na lar te na poche mpona 1000 balle, Ferre acircule na 10 000 na 5 000 na poche. Mais Ferre quand même, Ferre Gola azwaki yango. Non, Ferre azwaki yango mpona excuse ya Wata. Totali baimage biso nyonso tu. Ferre atie loboko vraiment 12 1 mètre corona. Atiele loboko 1 mètre corona, mais asengi baexcuse en plein concert. Tu imagines, eza concert ya récolte ya bafond mpona bato beni. Comment fait tokona baimere ya mabe bongo? Seke botongo affaire ya quelque. Po se okuti ndeni deux musiciens na podium, opréféré opesaka Héritier Watanabe. Bafandaka clique bakardachan. Baotonga le padre, sikoyo alinga manifeste yango en pleine concert. Namisa bato ebele. Oyaki na tembe, kosuka na tembe. Asukisi sikoyo na tembe yango, mona réaction ya Ferre. Moto abondelaki Ferre azwa mbongo wana ezalaki Wata. Après wana mbongo esuki na maboko wana. Mais papa, otala concert ya papa. Ferre basali mabe, Ferre asabote mbongo ya. Ferre asabota mbongo te, Ferre akabolaka. Totala bingana yo concert ya papa chéri oyo abengisa Ferre abeta na anniversaire. Ton Ferre asisi ozwa mbongo, akabela masani esege te mpona alakisa nini? Motema malamu. Loboko ekabaka, yango mpe ezwaka. Donc ezalaki nango bongo ya ngai na esprit mabe yango. Soki omona alamusa ye Ferre mbamo, po Ferre atimba na deuxième vie, na première heure avant bango batimba. Ferre ye mokolo 12 Wenge. Moto asala 12. Wenge ya ba 12. Yo déjà na baintention. Ocomprendre, ezalaki baintention déjà botongaka moto. Ocomprendre, soki fana manifeste yango vraiment plein concert, obosanaka moto wana bazali na mbongo, abangeli mbongo no te. Bango babeta concert ya récolte, après kosisa compte, bango nde baFerre nde. Bazalaka na problème na Ferre bandaka, yango ase manifestaki bongo to ndenge? Parce que jusque là, beaucoup de gens bazo comprendre te pourquoi Abedi Ashu akoka, parce que soki ezalaki Fally, Abedi Ashu akoka kosala eloko asali Ferre Gola te. Vu âge déjà, Abedi Ashu amona mokie par rapport à Ferre, bokopuse kuti pembe na âge te. Na mbongo, likama mbongo te. Na mbongo aza nango, Ferre epa na mbongo. Toyeba ndenge malikonda. Ferre epa na likonda, bango babehérita bafamille. Siko Ferre aluka mbongo na motoki na ye. Ferre akuta mbongo te, Ferre abunda azwa mbongo, mais bango bakuta déjà bien. Mona avantage ya Ferre, 10 000 Ferre atambola yango na poche, eza ya motoki na ye po ayemba. Mais ye 5 000 akokaba to 1000 azokaba to 1500 azokaba, eza oyo azwaki na akuta na famille. Okosaka yango na bato te. Bamusicien ba bato baoteka lelo art libanda mboka, ocomprendre? Yoko yo oyebisa biso, yo odénigre Ferre en pleine concert, un patrimoine ya Afrique, moto akoki représente Congo valablement na champ. Parce que babika bino bamisi kosutukela bambongo. Ferre asutukela mongo te, tangela Ferre asutukela mongo, moto afuteli ve Bozi kutu studio, asutukela mongo na ndenge. Nini yango na vie Bozi? Okasi nayebi biso mpo monaka tosutukela mongo te. Namoni me bato na commentaire baleli, babi gouve nini na vie Bozi, tika vie Bozi apema. Nga naolelaka bagola nde borépondre bato baofinga biso na bacommentaire, bokei na bango bongo, mpo nga na ye na pièce, bayela biso mpe pièce contre pièce, finga ezalaka te. Nga nayaka na maawa. Mais Richi wana deja toyeba yo, so mpe Richi. Baza ebele. Da toyeba yo, donc kosala ku faux compte, bosalaka sikoyo bien. Connaît déjà. Bopiaka biso vie. Parce que nga, mpo na ngai, nasepelaka parce que nini, oyebi tolingo omonaki balanda biso, aloba mwa makambo mo moto obi na suka émission yango. Sikoyo yo oloba, ocomprendre que moto atali yo de début jusqu'à la fin. Tandis que faut bakende. Okozi biso peut-être 1 dollar. Et donc en tout cas, bocontinue, tolingaka bongo, bocontinue. Donc yo talaka noko ya biso ebandeli mpenza ya video ti suka video, mwa 1 centime mwa bokotela biso, ozokotela biso, esala biso kitoko. Mpe ozwi mosala, tous les émissions bato balobela Ferre Gola, olandaka na yo kaka mpo ofingaka. En tout cas esala mpasi na motema, eza esala vraiment, vraiment, vraiment mpasi, parce que jusque là tozo comprendre te. Ça fait tellement mal komona mutu moko toyebi mpe yo, mpo bamoni nga mokolo okutana na yo, je t'informe mpenza na miso ya média, bato baota biso, nayebi yo bien, naa mpe na numéro na yo. Mais na osepelisa mokoka tokutana nga na boye nde na osepelisa nasala yo bato bafilme mpo owapi na poids oyo obunda na nga te. Omona eza première fois gouve depuis naye na média, bato bamona nga na swani, bato bamona nga na zwi ata motu mbata boye na beti. Eza vraiment première fois, beaucoup bato ebele bazala étonné komona action wana na osala. O mwa mwasi, mais c'est respecté mama, oza na mwana kuna, il faut kipe mwana na ndako, mwana aza na tata te, ofo okipe ye, osokipe na ye, olukelaka ata tata, ose concentre na olukela mwana papa. Bozobota, bozoyeba, bozocalcule bavie te, mais eza sens te. E ozobota, calcule vie, yeba eloko ozoluka. Oza wana, tu es là seulement, tout le monde oyo aparle sur Ferre Gola, yo oza wana mpona kofinga ye, mais oza kende ozwa soin bana na yo ya mwana no wana aza na papa te, kende ozwa kende prendre soin mwana na yo. Ngai moto oyo omeka ngai na bajustice te, to nini to nini. Mon père est magistrat, naloba na bino butu moi. Ofingaka mpe? Mpe nafingaka mpe te, c'est ça le problème. Natumbolaka mpe mutu te, nacréela mpe mutu problème te. Ozomona, nacréela mpe mutu ya problème te, mais botika koya mpona kofinga bato to mpona kosala bato, eza mpe bien te. Internet mpe depuis boya, ngai kutu nakuta bino bobalaka te, bozokende te, bozobotaka bandaka baparent, bozobotaka ndaka baparent, eloko molongo bozo évolue te. Omoni mutu so oza makasi, eke ozoluka mutu, affronte mutu boye. Yanga natournaka na Malanga, tout le monde sait natournaka awa na Malanga, juste na veni affaire esika natournaka. So oza besoin ya kobeta, oya peut-être kobeta biso, tobela affaire yaka esika totourna, ya kobeta biso. Au lieu oyaka na commentaire, c'est koza faible wa makasi te. D'ailleurs, j'ai pas le temps pour toi, madame. Gouv, tokomi na biso déjà kochite. Message nini okopesa na Bagaulois, na Bagauloise tout? De continuer à regarder Regarde-moi, de belles compositions. Single d'or yango. Nasisama phrase na ngai balinganga fona kena bango. Donc de consommer à regarder Regarde-moi, belle composition musicale, opéra symphonie, bonne expression français, parce que bientôt single d'or. Bagaulois, bokende koyoka single zéro eya bocomprendre mponi basali biloko ya mbangu mbangu, biloko obi, biloko ya mayoto. So tolambi yango. Malati makasi koyoka Ferre Gola na Na kolata banda Ferre abima, lataka kaka bien. Ferre ata bamontre cher. Ferre azalaka na bamontre, na bandako ya cher, na bamituka ya cher. Tala V8 ta oyo président de la République nango, ya blindé. So Ferre nango yo bake bafilme boloka te. Ferre aka na Ferrari oyo bayaka nango, ezalaka likolo ya mabanga. Okompaka bato na bato ba bafote. Ferre, c'est un vrai. Bato mosusu bana mitema mabe, eza bio. Mais gouve tatu nono, question oyo otaki mpe Bagaulois, jusque là tozoyeba te proposition ya Ferre asalaki na Werrason mpona koyemba na baancien musicien oyo bazalaki na Wenge. Ti lelo tozomona position moko te, epe ezolobama lisusu te. Ferre asala proposition na Wera te, asala proposition na bacollègue oyo babeta na ye na orchestre Vinson. Mais tozozela ti lelo. Oh, bomona bill te après ka concert ya Memling, ka na même soirée wana. Tomonaki bill, oui. Lacoste, toza ne moto aleki kutu. Oh, Lacoste moto aboyi Ferre, olandi yango te? Lacoste aboyi Ferre te, moni nayebisa. Alobi Ferre faut osenga na bureau e Nzambe. Wana bana Wenge, nayebisa bato ke Wenge na polémique yaka dynamique. Wenge alokwa politique, bokomona mpe ke UDPS nyonso wana FCC te, me bayokani. Na Wenge nabi bien, Wenge ya dynamique. Lacoste aza masa le padre moi te. Ntango ye mo afanaka abeke so baki babona bagrand chanteur ya mboka numéro 1 ezana Ferre, azo reconnaître bavaleur artistique ya masa na ye. Oyo eza les à côté wana baa bana Wenge. Ye atie Fally numéro 1 te. Nga linga kotangela nga bakoma bamusicien awa, bachanteur. Nga linga kotangela bakombo te, mpo bato mosusu bayaka kokoma te na se. Faut tangela nga bato oyo olike bakodefendre chant. Yo tangela nga 5 chanteur oyo bakobima, bakodefendre Congo. Batie baguitariste cubain, batie baguitariste ya baamérique, bazouvema ya baafrique. Robino Mundibu. DJ. Ah? DJ. Robino Mundibu. DJ kutu na babiloko aganga ba 11 soki bamillion de vues, batikela ye rideau na Bercy. Loba. Bila file. Azodébrouille pas mal. Ibrator Piana. Pas mal. Fally Ipupa. Ah? Fally Ipupa. Tosote. Tosote mpo ani? Non, bachanteur. Koffi Olomide. Pas mal. Koffi pas mal, ah, te gokono bebisi Olomide, Koffi Olomide pas mal. Nabi bato. Koffi Olomide achanteur te. Obisiko eloko nayebisaka oyaka nini? Ah, boto waze quoi. Eza nyonso eloko moko, pas mal. Lobi problème eza nini? Werrason. Pas mal. Vinsoni Nkoi ya kosakana kutu. Ferre Gola. Grand chanteur. Ah. Oyebi mpo na nini? Mopa, on est pas mal. Oyebi pourquoi? Bino bokomosala mélange ya bon. Na grand na moto azodébrouille bien sikoyo. Mais Koffi Olomide, c'est un grand chanteur quand même, on doit se dire la vérité. Hein? Koffi Olomide. Grand compositeur. Grand chanteur. Grand compositeur. Bon chanteur. JB Mpiana. Grand chanteur. Yom doit partir prière. Obi pourquoi? Topengi lelo moko. Obi ba le padre ntango balongwe na maison mère. Obi ba le padre ntango balongwe na maison mère. Tangela ngai concert oyo vie na biso toboyi te, vie nso naza vie na biso oyo ye moko atie bandi obeta chant Wenge Maison Menge noyemba kere bavocal. Mais ce que avantage ya nini ya BCBG ezalaki nini? Papa Chéri azalaki déjà, mais ntango abela œuvre, bato bazalaki kidiba. Papa Chéri abimisaka album te, mabeta bavillage chez tema plein, ezalaka nini? Œuvre te adefendaka nini awa vie na biso ntsoni. Bon chanteur ya badeuxiémiste osala aventure te. Kebe wa champion Adol, baoyina wana bana Wenge makasi. Champion Adol, champion Adol mpenza Wenge, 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 bango mpenza bana Wenge. D'ailleurs, Roger le combattant, bana Wenge, bana Wenge BCBG. En tout cas, nga azalaka nanga partout, nga aza kota batala ti mwata côté jet set, côté ya Werrason, mpo mingimingi nga bawera, bato ya Werrason bazalaka ebele, papa chéri. Moni Venson, bon deuxiémiste kosala aventure te, po bato Bandundu baka badeuxiémiste bien, Tabu Ley, Reddy Amisi, Viensoni. Mais omoni teke ndenge na kati oyo te, ndenge bana ya nani badéclare te, bana ya bato, omoni babi bana ya Élysée Lwambo badéclare badroit d'auteur ya papa ya bango. Bana droit. Un grand chanteur, avant interpréter, faut senga nano. Apres, ntango olingo interpréter, faut sala yango yo moko. Kozwa te bamusicien bakotela apis bango si bakufa. Il faut laisser les morts enterrer leurs morts. C'est ça en fait. Yo nde sikoyo interpréter bavoix na bango, lakisa capacité vocale ntango otanganga bagrand chanteur basalaka mpe. Voilà, merci beaucoup Gouv, mot de la fin na yo na bagaulois, et puis opesi mbote na yo directement na bandeko tout baza branché, champion Adol. Donc yo bandaka mpe yosilisaka. Donc yo oyebi kaka napesi, nayibi yo champion wa Don. Napesaka mpe Didier Mpiana lelo fort, mobali ya pembe. Wana Wenge, Wenge netombeka. Samo. Yo oyebi kaka nayesa bato Wenge ya dynamique. Donc yo oyebi, napesi tous les Gaulois, tozongela, tozanga regarde moko. Bino mo boyebi nde bobeti bango kara kitoko, kara wana esali bien. Réponse déjà bapesi bango, désolé. Donc on est désolé. Sans plus tarder, mpona fandisa bato na ngai, namoni Fondation Gilles Makofo International, vie na ngai président Gilles Makofo, fondation ekoki ya vie ya président Gilles Makofo, mwana yolo ya so. Namoni Dolaxi Biaku, namoni Patience Boss ya Paris, namoni Fani ya Star, mokonzi ya basoirée na Londres, wana vie na ngai ya kosakana te, Fani ya Star. Namoni Double to Toto Tiibola, namoni Joel Muya na kati ya France, namoni Jonathan Mundele, namoni Natacha Gola, je te sali, namoni Fiston Dynamique na kati ya Dallas, namoni Aimé Makabis Confile, mon vieux, namoni Papi Sapo, chef de ville. Quand le chef est là, la ville est tranquille. Namoni Toussaint Bumba, les soy. Charlie Kunga, Charlie Kunga, depuis Paris, Charlie Kunga, motema wa Papi Mbala, pourquoi pas à Pichou Botoko. Namoni venanga Shérif Kachiko, l'image de l'éternel, de la terre, Shérif Kachiko, l'image de la terre. Namoni Tonto Tunga, namoni Fabrice Kambula, namoni venanga Aimé Kodia, nangata Panama Italie, namoni Mira Mafuta qui chargé na bango Patoche, Fanta Fofana, mama présidente. Mama présidente Fanta Fofana. Moluba molai ya pembe ya mbinga, peti nanga Bobete Ndombe, Joli te mawe te tontolo la grège. Napesi master nanga Redi Kita na kata State, je te salue mon ami. Mpona rejoindre Gouve eza nango facile: plus 243 90 32 63 225, plus 243 90 32 63 225. À plus de 11, c'est mon anniversaire le 11 novembre, tous les Gaulois. Bagaulois, bosala Gouve ndenge na ndenge mabe te mpenza. Bagaulois nde bosepelisaka biso, bosepelisa mpe Gouve. Gaulois, Gauloise, tout sepelisa Gouve, esalebi asalela bino mosala kitoko te. Aza na mpona kodéfendre Papa Hervé, surtout ye awuta mpenza na libumu maternité ya Papa Hervé. Donc bosepelise et ça vraiment bien. Merci beaucoup Gouve le gouverneur na ndenge ondimaki invitation na biso. Merci na bato tout bozalaki. Excusez, branché en direct de Congo Température. Merci à Champion Wadol, Yo Bandario Kisaka. 1 million de fois Champion Wadol. Merci à Walance Makengele. Merci à Didier Mpiana, Tonto Stemai, Motema Batu ya NG Soukari. Merci beaucoup à Ya Willy Moucheni, les codes mondial. À Ya Papi Neki, n'a porte-monnaie de Dieu. À Christian Benabe, grande puissance à Bokulaka José, Kamwanga depuis Paris. Merci beaucoup à vous. Un grand merci à Jean-Claude Bompouté depuis Londres. Merci beaucoup à vous. Merci à Miss Dédé Mandé depuis Londres encore, je vous salue. En tout cas, merci beaucoup na bandeko tout bozalaki branché en direct de Congo Température. Merci à Francine Bompeti, ya mabanga Francine Bompeti. Merci à Diane de HD Elengi, Diane et Yela de HD Elengi. Merci beaucoup à vous. Encore abonnez-vous massivement. Bon, continuez toujours à s'abonner. Tolingi bino mingi, bino pe bolinga biso mingi. Omoni émission, partagez, commentez, partagez, partagez, partagez dans ba contact na yo tout et osala biso bien tia biso poids pour tosalela bino musala. Merci na batu tout bozalaki branché en direct ya Congo Température. Tokutani nga na bino à la prochaine. Mouzi derrière la caméra. Merci à vous. Tokutani bongo derrière. Bye bye. Mzee. Mpasi na motema ozokisi nga chéri, mpota ye bolingo ekokauka mbula nini, ekokauka mbula nini, chéri. Bebe Mushinga. Nazelaka yo, nazelaka ndenge okende na yo. David Tete. Ozongaka te. Evelyne Libota, mère des orphelins, Chocolat chaud. La grande dame du Congo, Mamisa Lemvoka. Songa, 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 baby. Songa, baby. Alakaki ngai akende akozonga koya kokamatanga, amemanga na mikili tovivre libela na libela. Promettre famille, famille malelako mbula nini alakokende mobelingo akende na ye, ekomelanga nsoni na mawa akende na ye. Jenny Malonda. Choisi Matata. Akende na ye, ekomelanga mpasi na mawa nazelaka. Son Excellence Milk Shake Mandungu na Mikili. Napesa yo nzoto, napesi yo motema, napesi bolingo kenango. Lembingazor Bokema. Olonga ntongo ozonga wapi yo, wapi yo, mawa. Mimi Chilombo. Libelo londonye olonga ntongo ozonga, okamata ngai tokende na sambwe nakini oyo. Bonia Valérie de Bundes, Maître Baina très fort, Maître John, Mwana Motetela azalaka moumbu te. Nakende na ye, mawa. La fleur rose Makinisi. Jacques Ngimbi, mokonzi ya Acne. Nakende na ye. Ado Malanda Mbele. Claude Eden, Didier Kaditu, Eros Nkalu. Charlie Schengen. Nakende na ye. Le grand prêtre Rémi Makuntima. Check. Nakende na ye. Monde entier botalelanga. Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo te eye na mopepe ya sika pepe ya sika yaya tobina ye Congo te.